Bandeko balandi Canal Kin Télévision Télé Vérité mbote mingi na bino na ebike ba mama boza ebele bozo zele émission na bino bolinga kalola kala mwasi na lolaka na mwasi ya lelo tokolamba tokoyamba bongo mama oyo ebele pe bayebi me ebele pe na ba mona ete elongo na bino tokene ko découvrir mama wana po émission lolaka la mwasi eyembaka ba mama ya lolenge nyonso ezala mama politique ezala mama mosali ya nzambe ezala mama journaliste ezala mama ministre député nyonso tolamba toyambaka na kati émission oyo lelo bongo toyambi mama oyo azali mosali ya nzambe elongo na bino tozokene ko découvrir mama wana za nani mama mbote mingi na yo pe boye malamu na Canal Kin Television mbote mama ekozala malamu mingi bandeko ba mama ebele bazolanda yo mikolo pe bana o se présenter baye bake mama oyo azali nani. Ok na pesi mbote na bandeko nyonso bazolanda biso mm-hmm. Shalom shalom mm-hmm. Ezali mama na bino yaya na bino ndeko na bino koko na bino na liboso boyebi nga na kombo ya mama Sagi Sharufa mesiko nazali pasteur révérend de pasteur Esther Sharufa Bongo po bongo eza kombo ya mobali na ngai nde nazali lelo liboso na bino. Merci nakalisi bandeko bomoni mama ndenga se présenté mama lobi bongo azalaki bongo mama Shagi Sharufa merci kwa komi Esther bongo akomi mosali na nzambe azali bongo mama pasteur elongo na bino tozo découvrir makamu nyonso bokoyeba mama akomari pasteur ndenge nini mama azali nani mama ikozala malau mingi oyebisa biso esalaki ndenge nini obongo la motema okota na bonzambe olongwa po mama oza kombo he olongwa mopanzi oyo zalaki po lelo oyo babenga yo mama pasteur mama Esther bongo merci mingi ebele ba yokape ndenge na bongwanaki ezaki na Bruxelles nanga moko kala nazaki musulmane ezaki na ngonga mosusu nazaki mpe patron ya boîte de nuit la référence nazala makambo ebele nasalaki oyo bayebi nga bayebi mais moko mosusu navandaki na boîte de nuit na nga namonaki ndeko moko ayeli nga bible alobi na nga ke nzambe alobi na ye aponi nga na mosali na ye nga nayebisaki ndeko wana ma lili nayebisi mama lili estceque ngai naza musulmane naoza mosali ya nzambe ndenge nini na temps nyonso oyo nazwi na kati ya bonzambe mpo wana ezalaki na 2002 na temps nyonso nazwi kati ya bonzambe nde na comprendra makambo ebele ke nazalaki vraiment apele bamingi mpe babengami lokola nga me baza na kobaluka baluka ngai esalaki ke directement saint esprit convaincre ngai natika makambo nyonso nakanga référence natika makambo nyonso naza kosala mpona servir nzambe. Merci mama bongo sikoyo babengi yo kaka boye otiki mbala moko nyonso oyo ozalaki nango okangi boîte de nuit otiki nyonso obandaki kosala mpo ochange olata molato ya sika oyo ezali vi ya sika bongo sikoyo mama lero ochangaki kaka bongo boîte de nuit ezali kokotiselo mbongo mpo ovivre okangi kaka boye makoki eza lisusu te sikoyo mosala ya nzambe etambolaka mpe na mbongo sikoyo yo okangi kaka boîte de nuit bo otiki nyonso mbala moko okoti na bonzambe yebisa biso badifficulté nini okutanaki nango na kati na bomoi na yo lero okangi biloko wana nyonso otiki makambo nyonso bandeki kosala ochange camp difficulté nini okutanaki nango. Merci mpona motuna na yo ntango baprêche ngai bateyi ngai na mama lili alobi ke nzambe abaki atikela nga bible na mosali na ye nazwaki bible wana d'abord nabangaki kozwa bible wana directement natia na kati ya boîte de nuit la référence parce que na référence ndenge na témoignage toujours eza komarche soki oza na bonzambe to koza na satana
Donc, nous avons un évangéliste à Satan, donc ils ont marché à Bakis. Na bangi Bible à Moukeboué, pour nous faire une référence, nous avons détruit Bakis, nous avons fait ça. Nous avons fait un tiers, une boîte à lettres. Na place référence à Zalaki. Poster, on a même mis un carte de référence. Et puis, on a fait ça qui est. Nous avons fait ça qui est. Bandi kokota benzam benzam bibalu kaka kaka bazwa bongo alors or que Isaac ndenga na te Isaac appelle ya solo tango ba pasteur jimo pastoral moko za na Bruxelles mobali ya mama Sandra Mbuyi pasteur Jean Bosco Kanku na pese mbote na pasteur Jean-Claude Mbuyi, mobali ya mama Lidisea, bangonde ba pasteur nanga obate yangai sango malamu. Tango ba ye bati affiche na bango na bosa référence. Nga na bibolongo nanga ba affiche ya makambo. Puisque les ténèbres et la lumière, ils ne vendent jamais ensemble. Na l'air wana nazo mona ngolo kola et ils ont gêné makambo nanga. Baye ko prêcher nga na ndeko mususu frère Andy Madiata amemaki nga na papa makasa. Bah ma passe bandi côté anga référence des arrêts kaka na bandi ko bon wana malai malai nga na bis ngai ce qui le lobe tu as ba formateur ce qui a nini nini nga pe na za ki formatrice ya ba musicien oyo moni ebele oyo puisque to yo kandenge ba bandai ko yemba yo ndenge ba bandai ko kumisa yo za ki formatrice ya bango ya bango. Et bien, les gens ont besoin de ne pas faire de la vie. Et maintenant, on a été à contredire. Ok. Puis, on a été fondatrice. Il y a Vive à la musique. Alors, Vive à la musique à Papa Wemba. On a été fondé à la pêche en Gong. To bingi à Kako Yemba. C'est tout. Bazana Bayebi. Alors, tant que nous avons ceux qui ont été en train de mourir. Nazo mema bango ebele bazana nga mutu aliboso na mema bango na poto nga na biso ina sala ki yango ezo critiquer bango te tozo ba témoignage makambo ele kaka bato babota misika bayoka po bayebite po génération bayebite moni ba génération na biso ndeto yebi ay bayebi komo ka mama Sagi Sharufa epi nazaki bote nazaki nzeto mike mulai pembe makasa na ba produit sikoyo ki mukolo pe changement ebele batika ka koyoka kombo alors nabi pourquoi pas na banda pe ko sali sa ba pasteur nanga ko lambela bango o lio sali la ka ba musicien ba musicien ok montate ya kinga teza ki saint esprit ba ko kio le kape ba témoigné na sa ki au moins 3 ans na lambela ka pasteur nanga makamunyoso na sala kana mi maka bango ko chauffeur na mituka nanga etu etu. Ceux qui sont musiciens, si vous avez un bon boîte de nuit, ils ont fonctionné. Mais ils ont commis déjà des colombes. Ils ont commis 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 des colombes. Identité ezana ngo tozana yebatu pe bakomi kotonga biso na Belgique mais ngai mutuna sali so évangélisation batunyo so baka référence batunyo so bayebanga batunyo so na omema bango na église après référence to gende ok église moi bango pe baluba ezati bazokamwa makomsuka kune pa na bango to gende na ke kutana na puisque les makamba ba jibe na ba were zalaka tozolo bana kasona were te comme ngana za ko supporter jibe mais to kesu ko mona na e pa ba pasteur nanga na li beaucoup na Belgique ya yaki kuna tokutani to sai la penga bina yo zali ce homme de paix ambassadeur de ambassadeur de la alors to sai pe kuna e pa ba pasteur nanga ba pasteur ba tika inga ka ndengwana poso ba stopa ki ngai mbala moko de la bonne on a quitté alors on a continué à qui n'a qu'une des références n'a n'a bilo quoi n'a bon moi n'a qu'on s'est acquitté n'a pas n'a qu'on bête à un zambé après n'a qu'on tissé banjem bamouki et comme à qui n'a qu'on a de qu'il y a la confusion parce qu'elle n'a pas qu'on a bon zambé t'es qui n'a pas qu'on baptisé un gars ba baptisé au Rakuna na Belgique oui ba baptisé un gars baptisé qui au cas. Ba pasteur na ya ta baptisa ngai. OK. Ba baptisa ngai na benga ki batebele bazalaki en tout cas
Et la même marque est bien église ou à la source du sali. Quand on a été en Belgique, on a la première dame. Quand on a été en Belgique, on a été en Belgique, église ou à la Tilelo, on a été en Batikara. Donc, il y a vraiment ça, mon temps, on a été en bateau. Dans la musique, on a été en bateau. On a été en bateau. On a été en bateau. On a été en dynamique. Ok. Alors, on a continué avec Ndenge wana. Et comment il y a un certain moment où on a qui stop. Et ça, le quoi, l'élo, n'est pas le bas, na Genèse 19, je vais partir verset 12. Balobi que l'autre est dans Sodome et Gomorre. Et pas bilo qu'on y a ce qui est là. N'est pas le cas de Sodome et Gomorre. Mais il y a un ange qui est là, il y a l'autre bima. Loi de sortie bima. Tant que vous bima, que bima, yo mon côté, bima, na moi, si na yo na bana na yo. Même na babo kilo na ya kene ko évangéliser bango bandimi to akasa zo blague na bango batikai abibo bima na lombang ndenge moko ngai na bimaka na lombang abi ndenge zo bima kota la simate banda 2002 na bima na tala simali susute na continuer na bonzambe po to msuka kan saka na bonwa na kilobi na bonwa na banda 2002 concerne nga suka ko kota zaki na Bercy. Oh yeah. Merci à Papa Wemba. Yeah, papa Tango, Babeta qui nous concerne en Asuka. Na bimaki na lombango, na landaki. Instruction ndenge lote ya landaki. Na kene avec kene na ngomba kota la simate. Ebele, to benga mena bango, eza pe fote na bango te ba reklamasyon ezali. Tala sima. Ebele pe pasi bakuma mabanga ya mungwa. Me azaka na kombo ya Yesu na monoko. Azaka na Bible na maboko. Lokolo libana lokona kati nenga na zaki nga zaki na ignorance mais là on a eu connaissance za qui c'est ignorance na tika ki banzela kili kili poso ko kwet obete na YouTube ko mona ke na sala quand même album ya banzembo tellement na te aka mingi na temoya ka mingi na sispanda ki konté wana po elinga ki pesa ngape mwa lufundo poso ki muta comme musicien et puis ça va le fond, comme vous savez, le monde en pamba et comme le concurrence. Donc, vous avez une mission à vous et là qui la bonne zambi. Alors, le temps est comme qui stop na zone à Bruxelles, na zone à Paris, na bien à Zokanga référence. Mon kanga référence batola zo ya pour basse la karaoke. Il y a un peu de temps. Ce qui m'a dit le bon à Bonzambé, c'est la volonté de Naïe. Le désert est Ezali. La persécution est Ezali. Il y a un peu de temps à Moulaï, il y a un peu de temps à Ezali. Mais il y a un peu de temps à Ezali. Il y a un peu de soutenir. Amen. Alors, il y avait les hauts et les bas. Bokilo nanga, mobala leki nanga, ayoko banga binama kambo yo sala. Ndenge za na église za bien, za okola. Au bout de la ribota, il faut que je sois primaire, après au côté secondaire, après au côté université. Il faut que je sois au ministère chrétien du combat spirituel. Kuna okomiye bozanani. Autorité, je suis un homme qui est un homme qui est un homme qui est un musicien au fondé orchestre, okepe ko zwa ba musicien. Alors, ekoye bana. Je suis plus qu'un kacha musique. Plus. Plus. Donc, ceux qui sont musiciens à Bimi, ceux qui ont dit que Charouf a dit ça, quoi, aux 8-0. Gana, yeba kombo kala. En plus de ça, la référence, c'est ça qui, Bazali, ah, ceux qui ont fait l'album, ils font un gars pour l'anaba na évangéliser, batobo futa, libanga, bosala, libonabo. Tant que l'album est pour Bima, n'importe quel musicien, batoba vende baouzi l'ango, quoi, examen d'état. Alors. Bokilo nanga biso tozo bonde la mingo yeba nzambi poza katelma motema malamu oyeba nzambi me biso tolonga kite ba mapasa felicitation balongi ko gagner am nayo me
oko kende suso kota nanu muzindo nde na kota ki na ministère chrétien du combat spirituel na lobaka oya papa olangi na papa olangi azaki kuzi ya papa wembanga bina koti apo na famille na bango anate nga na koti po na luka ilongi ya nzambi na profondeur parce que Jésus a bina Pierre avance dans les profondeurs po na pembeni no kolokota mayanga biloko ba Kongo ya sika avance dans les profondeurs tango avancé abi bwaka munyama nde aiko za mbisi oui parce que même munyama na et parce que munyama me tango za na bonzambe munyama spirituel kangi ba mbisi parce que ceux qui munyama e pasuki et que munyama spirituel kangi mbisi te mbisi ko panza na ebali mbisi wana ta moko ebunga kate nyonso ebele kota ki munyama e pasuka kana ezangi munyama ba papa na ye ba koko na ye ba salela banda bukoko dès que ezangi valeur donc esili ba lien moko bwezangi na kate pasuki munyama ya bunzambe ya Yesu ekangeli mbisi alors na avancé ki na avancé na lobaki boba te bele baba ka ngai na kota na ministère na sai 30 na sai kombenga bingai na koti awa pona sala mikolo ebelete nga na koti awa pona luka nzambe oyo kende ko luka ngati na référence na zaki musulman pourquoi olukinga pona nini na lingina ye banga pona nga ina ne na kati ya ministère c'est bon nzambe pe asaki nga ngulu na saki une année et deux mois na kati ya ministère ya combat spirituel nzambe avaroli awa oyaki awa ou bien sala ki ngona na Belgique okay. Nga vraiment na umbe na kamingi na Belgique mbalonde na umeli apo na yaki na 2020 l'air na février avant confinement li na vande na vande pe toke ne moi noki amen mboka na yo c'est normal pona lembaki kuna ngabi na kenai banda 1975 okendeki jeune na vandika kuna na sali ona sala ki kuna longa na biso c'est le moment ya kozonga na mboka na biso mabolongo na ngana sie pona kubonda pona mboka awa ule na bonde la ka musika ndeto sa kindengi wana nzambe wana asalisa kinga mingi ayeko kundola nga mobali poni ni parce que liboso nanu natika ki mobali oyo nazaki na ya bato na se décider na bandi ko sambela nga bien en tout cas ah nazaki pe na boîte de nuit ozali susu na mobali ya bato deuxième femme pendant 32 ans oh oui et puis nazalaki vendeuse ya drogue na ki nous sommes na donc ozaki na kati ya makambo ya minene soyo bakotanga basi ya makambo minene bakotanga bamonima kombo na ngai ekozanga te nayebi te pourkui mwana oyo asali kena ya koloba awa nyonso nzambe moto ayebi peut-être po baoyo bayebaki mpe te bayebabazwa connaissance alors makambo nyonso ngai nasalaki napesaka nzambe merci koyeba ministère ya combat spirituel nzambe abandi korevele ngai korevele ngai na bandi oyo eleka badelivrance na bandi mpe ngai moko kolota nzambe azolakisa ngai kombo ya mobali na ngai nzambe alakisa ngai yango na ndoto balakisi yo kombo ya mobali na ndoto mobali na ngai wana kutu toyebani te mpo tomonana na mobali na ngai te toye komonana kaka mokolo ainvitai ngai na londres ye amonaka batemoignage moko nasalaka na bamarke tabu azobabi mwana mwasi aza makambo ebele ya kosala lokwa aza na ministère wana nyonso kaka bana canal kin ozomona canal kin elingi yo mark tabo aza mwana canal kin wana mwana na ngai mwana papa na ngai mark londi aza bana canal adoptif na ngai banda na afrique du sud bana canal kin omoni ke canal kin elingi ngai elingi ngai ok ndeto nazalaki vraiment kolanda bonzambi nalekaki ba désert oyo nakoki oleka na belgique te nga moto nazalaki première dame mbongo moto nyonso okomi na bruxelles omoni référence te okomi te sikoyo par rapport ya bato nyonso oyo bazalaki na belgique okomi sikoyo na désert est-ce que bazali kotungisa yo te na nzela mama nde nini otiki mama okangi mpona nini ebele sikoyo banayebisa bango nini nabi na bango kaka ngabi nzela nalandi eza malamu un jour bokolanda naza korepondre bango bongo bamosusu oyo bamoni ngai baleki meme na voiti mama mosakoli
na yeba ka banzela bis te banzela metro na komo olukanzela metro za kawa nzela bis za kawa banzela kanga pe na ba voiture wana nga na za ko mema bato na za sa bato me le na le ka ki désert moto sa sanga za la kité nzambe a permeta kité moto landanga kote na za la ka za ka zakari baba basse Foste ma sola mutazela nga place na komo vanda ba yoko teka bâtiment nga oyo référence za la ki pona makamba bangulu Oya papa mbele kaka alors na sa ki kwa satana a sali ke na perdre tout et na perdre tout na tikali bongo alors na bongo ngo na zonga ki simate pour moi c'est l'autre alinga ko tika biloko azaki na ngote pour babi makutu ba ange ba telemi l'autre a komi ko baluka baluka bana ne ba komi ko baluka baluka moi c'est na komi ko bazoe ba te ba ange ba simbi na boka biale tokende nenenge ngai na bimaki na Sodome et Gomorre oyo na lela kalelo na lobi ke bale ki na ngai baninga na ngaba ndeko na ngai babima po to sali ebele o to sali ngala isa bango po témoigner na bien donc bien donc o azat donc a témoigner famille mobimba ezaliyo ezanga na témoigner bango pe na isa bango ke tina moko te total génération zoya pour génération na biso to sala ki makama mala mu mingi te me makambo biso to sala héritage to tiki na génération sikaza destruction il faut siko to banda ku construire pour na lobaka toujours na bilobi na zaki mama destruction me batu ba bandi makanga te bamsu bakangela nga kanda bamsu alobisa nga te nga na lobeza bongo to zako na loyenge to zaki na loyenge ba lelo na bamboka na biso ao bana baza kokola ako makaa musicien mobali ya mwasi ako ma danseuse et komi mwa muke ko kita parce que ba danser parce que ba musicien ba kende ke sou poto te mais l'air ya poto ezaki mwana alingi kotanga te il faut kende kaka poto pour mère sagi chagufa ezaka na poto mère malou première ba danseuse ba mama le ki banani baza kuna or que c'est pas ça la vie Mboka na biso tozana besoin éducation ya bana na biso biso to be bisaka tozongi sa éducation na place bana ba koufe la pona ba 100 dollars te ba koufa kanene tozomana na ba na ba réseaux sociaux te pona 100 dollars pona 200 dollars pona ba soki koza na mbongo kolata biso to lata e bana na biso ba biloko tozomana e bana na biso po olata ole ka batu nyoso na succès mbongo tozozoa Il faut que nous ayons une ndumba en plus la vitrine pose en bango au là ta collègue concert et kobeta au sombe la peuple musiciango mais là ba kokende ba bosa ni kutu yo moto sala ki yango donc alors, reconnaissance ces arrêts pas na bango te exact chiko bana ko boma nzoto sala na bango nene reconnaissance c'est servitude wana ezaki servitude soko zali Satan a vu la servitude. Au comment servir yé. Au comment esclave naïe. Au comment évangéliste naïe. A ta base au salon, ma bé, au comment bon athée. Au comment la cagnon son est bien parce que. Tozagina moi, nanga chocho. Chocho bokito toke na. Concert à Jibé na Bercy. Tant que tu commis na Bercy, tu kouti kaluji na porte. Nga na bi, tozana besoin. Et ba. Bach tokota. Ote to pesa ki ba G6 ba bach wana ba me bango bazu ba pesa ba ninga na bango. Na siliki nga bina okende conseil lelo te. Lokwa ba siliki nga na po biso to mobiliser ba te na Bruxelles et tout to ke concert. Jiba e bakite. Siko tango to gena concert to koti. Chocho bika mama to kende ka ko silika te nenka ile ka ki lelo. To kende kaka to koti. Place na tele meka bo. Tangu jibe amoninga asali 5 minutes ya kukumisanga mama nga na sepeli ya binanga o oh, yoseki na candidate siko sepeni ni parce que diable soka linga sakana nayo akola kisayo côté positif yozo ka sa positif o pesa négatif alors nde yangwana okoyeba bato nyoso ba yemba bango bato nyoso basomba ba bilamba atalo bato nyoso balanda ba religion akitendi e bele ba na poto kuna e lokote buzo salela bango mele ko ya ape c'est rare moko ayambayo
To azong sibo bora mwan. Ata merci zante. Merci ba pesa na mbo. Alors, nyoso wana ngale na ibi nzambe na pesa nzambe merci nga bisenya merci. Na pesa pe ba pasteur na nga jumo merci. Na pesa pe fondation langue de couple langue na continuité merci parce que nazali qui formé ya kozonga lisusi mate. Pondenge nazali au. Ka kombo ya pamba taba ye binga tso na bilelo na bandi sur référence. Ba voiture nyoso parce que gouvernement za biso ba diaspora. Ya bana ngai. Gouvernement za. Comme mon côté a bosani nga so na komi na bureau na la kise ta carte ka boye na kota. Ba ko yamba yo. Pona bola mosala na kombo kenda likolo. Na makamosi na sala. Alors tangu na yaki na 2020 na komi awa na février na bandaki ko sala seminaire moko na ministère ya komba ba moko ba bina biso confinement covid wa bongabi le ko le salimi bolie na ko vande pananga naza nanga kuna po basaki chambre haute pona ko bonde la pona coronavirus attaque Congo te Kinshasa te Congo chambre haute na 17e mairie la ministère ya komba ministère chrétien du combat spirituel. Alors tango papa allait a décrété ango na ibisi papa Paul David ngana tika na binoa il faut na bonde la pona mboka we po banda 2012 na bonde la pona mboka na za na conception mona Kisangani na bo awa kwa kende petit Kisangani pona obonde la mboka na pona kutea mboka na nga okay. Et puis kuna na somba conception pona kubonde la pour le Congo banda 2012 wapi na bandimi kuna bazali okay. Alors natikali na chambre auto na to bonde la kabutu mo butu mo butu mo butu mo mokomo papa aller à lobby ceux qui moto zo bonde la awa na cité de triomphe triomphete mitala nga na lobby seigneur na landa yo batu nyoso ba ibi ke na zaki na mbongo ebele sikona na mbongo tata na tei mutu ana iska kondima bako babiso ki nzambe ango za nzambe to mona nani alo nga na kutika la boyete nenge mama lora yemba ki abina kukufa na humiliation te le quoi papa aller à l'obi bongo ngai fona triomphe to sai 50 jours ya chambre haute et siri na bimi tanga bimi mobena ngabi na zo tinda kaka sikoti ke ozonga nga na bi papa na kene kola na maladi kuna po awa biso zana ndenge degre ba to kufa na Londres te nga na ko kene kola na maladi te na tikali a na zongi na ndako na louvre tu bandi ko sambela kana salon louvre awe ya komina kisasa tu bandi ko sambela na salon nga bi sente tu bika ndo sambela kwa bosomba ka pa nkune pa toza sikona uvanda na kikuna ndako ya manzanza banda kwa manzanza mwa sio alala ka ba 5 étoiles hotel mwa sio ya sala ba vie sio kindenge na ndenge na miki tisa ti na niveau ya kende kuvana na ndako manza moko mo bena nga yo ki atomboki ya lobo zozo kaka avion lelo nga bi papa nga na ko yate kuna kote academy sio ki na sali makambo nzamba oti na nga ate na ko yate na vanda na ba jeep ezole ka ba mona kanga na zawana babi na bandi di buma ngabi na Yesu fo banda di buma kama na bandaki di buma na ati lamba ya mariage nzamba pesa nga mariage ape na zo banda mama obeti na lisolo te polo baki nzamba la kisaki o mubali hein na ndoto siko bokuta na ngineni siko obeta lisolo si site to kutane ke alukinga banda inane demi azo mona yepe alotaki yepe alikio yepe na vande akota la television akota la batane ni témoignage yanga tango azo ba bongo voix au dibe bi na yebi wana mwasi na yo Esther comme koma ki livre si le mariage vachina Esther vachia ke o Esther yepe abi o Esther mwa sa makambu bele bu ngana okukana ngate kaka vwana ezo zonga bandi ko luka numero na ngazo wakati soko zana malédiction a seliba ata ba luki numero na yo aluka zwate kita ngona uti conversation moko na Amerika na zongi babengi ngai o na pesa ni meho na yo epa tata moko ya pasteur azolu kapo kene kote ya kuna ngana biwezi anona uta Allemagne nde na kendaka na Allemagne kuna na Allemagne na keo za deliverance ke mama Rosa bibi Amazon o na kupese respect
ayeko limbi sangai bino pe na kanal kini bosibo likisa nini wana ayeko limbi sangai kuna na Alemanya kozonga na zonga kini mobile ana zui numero a bingi ngai. Donc le pardon c'est une puissance libératrice. Ce qui nanu balimbi sio na likambute le msu mobile ngope anga mona ngate nde a bingi ngai na keikuna alobi nanga na lingi na bala yo natali a gauche a droite nga bité mutu msu azate zaka anga c'est que zanga na famille oyo ya malédiction baba la kate abina lingi na bala yo na bété mama lor mbongo lisolo abina nga ah mukoba yeko ta biso na pasteur wana papa Christian kutabaki mobali a bala ta mama na biso te nga bi atuka wana abaki na nga na no eloko ta benga nga pona témoigné ay kuluba bala yo za mutakomba ko mona kuna ba telemeli yo tala age nayo mobali ana bala nga na secondeza tokutani albina zo bala yo asali makamozo to binse invitation tango na opesa ba to invitation ba ko mituna oza ka pena ndeko musuzu ka kombo sagi sharufa nga bingai ah bazoni mate bazoni mate iyo nga bingai et ça mine nga sama ke na mariage le kaki bien na sama na Belgique to na na Belgique na kata Belgique pose ke nyo sama na Londres nga bandi mate mariage ya commune ndeto sagi na Londres mais or penza ya ya voile to sagi na kata Belgique ya YouTube ola ki pe voile ola ki voile na YouTube ezali poka ka na ki pe lever tango na pesa bino ataku tuna nini na ke zamba la suka te na YouTube te ola do kola to bandi to bandi nan il faut to sala deuxième troisième to clôturer batu balanda yo neto ko kuta na pa mobile na ngai alubina nganza samba abina bala na mona yango kwa na ibite c'était comme un rêve et comme une réalité batu nyo so vraiment ba soutena kingai et si tous mes pasteurs ba soutena kingai nyo so na parce que na le kaki ba délivrance ya célibat na ministère ko chrétien à combat spirituel. Pour comment on a causé à moi ça m'y balle ou que ça canne moi ça m'y balle été. Vous appelez dans mon balle, il mais diable a tué la position en a. Pour au coquissa, il a gardé la bien au peu madame était. Bah, fumou la copie porte était. Si quoi, bah, comment fumou le porte? Eh, bah, comment fumou le porte? Bah, comment ben ma chérie, oui. Ma chérie. Mais quand la paix, ben la chérie. Eh, chérie, mais chérie, on a tout bang à la paix. Eza a balèr, ma chérie, a bon. Eh, on eza a balèr. Mais on y a un moko. Eza na lèr, te. Eza na lèr, te. Eza, peu après, ça n'a combo best. Bongo, Esther. Best. Abi, ma gré, ma kamonsa, moi, si n'a pas ma bé, nini, n'a za kunate, il est le meilleur, la meilleure. Nzamba bongo. Best, nzamba bongo lié, a komi, moto moussous. Donc, nde, côté alibala, yangwana, nando tonde na lotaki, ke na lali moi si voix moko bengi nga tombo la maboko na tombo le boko na ngai ya droite likolo bae ko pesa nga kombo ya mobali na fumoi bobongo na moi pe basi mbai bae babo to langanga bite mobai na ngauti Cameroun tango na bani ko bete la batoli solonga bi est-ce que za congolais to camerounais congolais muyanzi ok mais bongo mais na kala biso to yebite nga na bikaka ah na loti bongo babite président bongo a marié et puis avant na Gabon oyo bongo ya wapi oyo bongo ya wapi ya wapi balero ana me ya nzambe ekokisa makaka parce que nzambe aza mutu te po akosa ni mwana mutu po se repentir na oyo alingia sala donc yangwana ko bima na bima kina lingina suki sa awa ke po mo oyo kine na bina uti musika ta na bina mbela ngana ko kendete mobela nga yo ki pesa na motema kenala la kananda kwa na manzanza na kama camarade wa scorpion ya ba fumi rouge ya banane donc poku ne za zamba si kwa sa va kwa zamba na zalaika ka yo moko bato ba za ki voisin voisin na papa mususu papa marsa pesa na mwana jeune fille na yasungaranga pongala kine ina no prière nzo kande na kiko vanda ba moko voa o banda église libanda mupepe soke ke na manzanza isote ah mais nzambe sali lelo yo na sana kati ya chantier na tongi ndako etage na tongi église munene za wana moko boko ya boko mona
Soko invité biso canal kinto bo ya rate ko ya. Bo ya bo mona bo filmer. Bo fa to mona na miso. Bo filmer pe ndako wana. Amen. To salam. Na ko invité bino. Yangwana na vandi kuna nga bitefo na vanda kaka awa. Église Isali. Bandi me fe bazo ya bango. Mobile na ngape ya yelo ko tuza pe na église un peu partout na Cameroun pe Isali. To tiki na no Cameroun to bito va na mboka na biso. Tobonde la pona mboka na biso. Nde yangwana na vandi kuna. Merci mama bosiko banda au koti na via bonzambe. Différence nini? Eza siko na kacha bomo inayo na ndengo zalaki wana mama au top. Uyoka ka shadifaru. Shadifaru partout. Nzembo lekate lokumu ler nyonso. Siko différence nini za entre ndengo zalaki wana na ndengo za na bonzambe. Différence est monene pona bonzambe na comme na kimia na za na pe ba photo na ula xabino awa eza ba photo akala bien ses mains na kati ya viwa na ya muyu ba bengaka kimia ezate eza ka via concurrence yangonde tinda kasiko batu ba olingio lekao vole ka mtu ana sa bonzambe non na kati ya via musique etinda ka bango kaka iyo ifo ya linga lekao o ya linga lekao Toi, il y a un azate. Azate. Alors, il y a un monde qui est. Il faut que tu Il faut que tinda et tinda kasiko il faut kende kosimba kosipole ka. So nga na nzambe linga mingi. Ndenga mutali boso na zwali boma. Ndenga mutali boso na zwali boma. Bamsumba zwali boma. Bamboma boma bazali bope bakufa bazali. Nzambe alingi mingi. Nzambe alinga mingi. Yango via kalana ya sikeza na difference. Soki na lele loko na tongo, pona koma na poko, nzambe fape sanga. Me wana na baneko luka, ndenge na isa ibiona wako teka droge na zui avion. Na Brussels, ti na Kenya. Ko luka droge. Ko somba droge ya nini, ya 100 gram tema ba kilo. Tango wako leka babite, pole kanango, ifo o, okende kokota kisi. Tango na kende kozoa kisi ya koleka na kilo wana, to de kilo. Ba opesa na kisi, okomi, ezako okomi demo, po okomi invisible. Ozo leka wana, bazo mona oti omatina avion. Bakabeli batu biloko yo, bakwe soti po bazo mona oti. Ti na kata avion ba omona oti? Ba omona oti. Ti okitape kuna ba omona oti? Okiti ba omona oti. Ole ki pe? Ole ki. Ale, okomi na ona ndako ale, afere bali. Okomi na ndako. Aussi si ko bandisi ko bakisa o ezala kite ko bandi ko bakisa biloko kili po ko ma beleza 5 kg ko ma 5 kg et demi nyaso ne zo sala nini ezo sala overdose na ba o ba somba pourquoi parce que biso ngai biso te bango ba ko temonya ka bango ngana za ko mona intérêt anga moko na za ko top pa yimba kanga Il a mbagné sa griffe. Première dame. Rien à religion qui tende donc il est kakangate. Na somba ka magasin bazo benga ngana kende kuna eloko bwe bima ki lelo j3 bengo bwe bengi. Ba nyaso ba ibaye kombo. Alors ezaki na litomba mon côté. Siko yo mayela bo moto ye vanité de vanité. Tout est vanité. Mais vraiment na moni olati biloko matoite, olati pe chenete te, engi ko lobate na église na yo ba mama balata boucle dorée te, balata ba chenete te, pona moni ezati. Ah, wane za ka recommandation ni mutu na nzambe na ye. Mais église nga balata, balata donc bango balata ka bonga na kope ki sa moto te. Ça dépend de ngape na za ko lata. Na na ba photo bien na za ko lata ta na ba canal ki so. To ye bio. Mais na ndenge na bondeli mingi na monike eza na tina te tina te oza na mkaka boy que la volonté de Dieu soit faite. OK. Si comme maman et tant que maman congolaise ndenge o évolue mingi na kati ya musique o évolue mingi na kati ya ba célébrité à likolo maloba nini ozana ngopona ko yibisa ba mama nyonso bazolanda lolaka ya mwasi batambola ndenge nini batika la kana na monde wana balanda yo basala ndenge nini ba mama ebele bazolanda biso na ngonga oyo emission ilekaka na YouTube pe eza partout
ezala na Londres, ezala na Bruxelles, ezala na na nini na Paris, bazolanda. Ozoyi sa ba mama nini. Particulièrement ba mama congolaise. Nase sa ba mama congolaise ya liboso. Que tozwa to yeba valeur ya mboka na biso. Te ba valeur ya mboka na biso a partir ya biso moko. Nenge outi ko lobananga. To banda kote ya bana na biso po valeur ya mboka po na balbi mboka oyo to ata lingomba oyo ba mama bazali eza lingomba oyo etongamaka biso ba mama totika totika loyenge et surtout na makambo eza koleka sikoyo totika loyenge toza ba mama oyo bazali stable po na kobondelaka po na mboka oyo kotika makamba salaka po balanda ngai wana ezalaka ndenge bibelo bi ya beaucoup d'appeler pedeli soko zali mupona mipenza te po otika eza pasi bato ebele bakamwa kanga ndenge na tika makambo oyo na koloba awa ba mama ba formé nanu bana na éducation po éducation de base utaka na kati ya ndako po éducation ya balabala eza kolonga bana éducation ya classe pe elonga bana ba mama batika ko na kobani neti koswana kotongana kofingana jalousie haine babilo konsa mabiana ba mama ifo baluka batika ngo ba mama congolaise poso ko tozana na kati ya unité na kati ya bolingo tokolonga mboka na biso ezali riche mboka na biso ezali na ba potentiel ebele o nzambe akelaki biso na mabele wana ezali ba potentiel alors to itize ba potentiel wana po na tina na tina ete mboka na biso etongama poso ki biso ba mama to vandeli kaka ko kritika ka mboka ko finga ka mboka ko finga ka meme bana mwaye Na kofinga bakonzi eza mabe bakonzi baza bato biso pe tuza bato eloko na kosenga mingi na ba mama oyo ezoleka na est tobosana te mabolongo na biso na se tobosana te kobondelaka nzambe oza mama katolike oza mama kimbangisi oza mama musulmane oza mama ya reveil Surtout ba mama réveille. Réveille etika lokola la combo. Etika lokola la combo to comme lokola sommeil. To comme lokola sommeil. Donc il faut ba mama to telema pona mboka na biso. Soki to telemi pona mboka na biso, unité na kati na biso, amour na kati na biso ko sunga ba konzi. Ko sunga ba konzi biso nde to zala na ngu ba mama atanda ko na biso. Lelo yo ba mibale belo yo tozo kritike bango ba bimaka libande za faute d'abord ba mama. Na ndako akutaka musala yo kuta kimia te. Akutaka musala ozo yamba ye malamu te. Akusala nini? Obimisi libanda. Obimisi libanda. Tanga okede libanda kuna bato ya libanda soki ba yambie liyo mobali na yo esili. Ba kuyamba ye batie makolo na maya ya citron. Basali ezalazala oyo osala kana ndako te. Abimisele basin sukola papa. Akome ko di kilo papa. Ekomi ka mobile afana kasu na ndako te bona bokanda kana kobeta bana. Oso edike bana nini? Kofinga ka bana, kofinga ka papa na miso ya bana na. Biso moko ba mama, ba bin femme sage bâtit sa maison. Le sase la renverse par ses propres mains. Donc biso ba mama il faut to tele manano pona mboka na biso. To tele mapona banda ko na biso, to tele mapona mabota na biso. Toza ba mama ya ko diviser te, mais toza ba mama ya ko détruire te, toza ba mama ya ko construire. Merci beaucoup mama. Bongo sikoyo, ndengo pesi témoignage kitoko bato bazo landa. Soki muta zana posa a approcher église na yo. Adresse ezani. Adresse awa na Kinshasa, toza na Avenue de Lac numéro 1 à Kimpoko, quartier Kimpoko, Académie.
pour l'Académie de la police, Nazawana Pembienika et l'Académie de la police, Nanzela la deuxième nécropole. Au côté, attaque à Balabala, on a monté sa moine et sa moto, Kotunae, Église Sion internationale, les a appris pas Macharoufa. Sion internationale. Ok. Et pas Macharoufa, Bakoumé Mayo, Tina Église. Nga Moropenza, ma personne a ministère, il y a les rachetés de l'internet pour Nakusunga, Bavev, Borfala. Na bana o bazana balabala bana msusu ba jeune fini ngeto zolo ba awa education utanandaku bana biso akomo mabaze mi avant pona education moko ezate bazana dans la rue bozo na kene otena na paka juma mikolelekia bana baleli bato bana baleli papa na o ya a inviter nga kuna na nga to faire confesser soi combien de bana Jésus suivi des ate peut-être ba église za kuna na yebite. Alors, nous avons passé un ministère à Nakosunga. Nous avons dit que entre Moussolo, Kimpoko Academy, Avenue du Lac numéro 1, Kotuna Kamoutunyo, c'est un quartier, on a baillé, mais pas église des Ali. Puis ceux qui vous appellent, ont besoin d'un numéro, on a téléphone, on a coupé ça. Puis ça, bah, au Bazolanda. Bah, comme vous savez, on a baillé à Rokota en église. Plus 243 81 09 05. Vous répétez. Plus 243 81 05 09. To yambio na boboto vraiment. Merci. Ezalambala sukate na moni témoignage za mwa mulai. Mulai ba o balandi biso lelo ba kozwa deuxième tour na émission oyoya po ete eko édifier batu ebele. Bande ko batali ba mamae koza na nzambe eza esengo. Amen. Koza na nzambe eza elengi yo ka témoignage kitoko ndeko na biso aza sushagite akomi mama Esther Bongo témoignage kitoko pesi biso oyo efungola biso ba mémoire efungola biso epa yo tokangamaki to landa nzela ya malamu po ite to tonga mboka na biso basi pe bakoma ko tonga mboka kala baba na lo bao ba mama ba tonga mboka te mama yeyo akomi ko tonga mboka biso so to telema poto tonga mboka na biso na kanisi po na lelo to suki awa me mission na mama Shagi e suki awa te to ko continuer pou ite boyi yamba ba témoignage ya kitoko oyo ete ya biso ete ya bana na biso to fungula motema toza na bondeko toza na bolingo. Merci beaucoup une équipe technique ya Canal Kin Télévision. Tozala ki bongo na réalisation na Serge Makoso, Rodi Louadio, Freddy Takidi na Kupar, bae basala ki nyonso na pati po ete bolanda na bilili o nyonso bolandi lelo to bosani pete Pichu Kizaza.